Monene akoki kozalate. Ta parole dit grand. Et celui qui est à nous, qui est celui qui est dans le monde. Ozazambe monene oyo simbi likolo penase. Yone mokeli ya yonso. Na oyo tuzo mona na oyo tomona kate. Yoyo simbi yonso na nguya liloba nayo. Ozazambe monene. Merci pona yonso zo sala na kati ya isika. Merci pona lobiko. Merci pona deliverance. Merci pona visitation ya denge ya denge. Lokumu yonso ezonga ipai na yo. Toye lisusu na tongo ya lelo liboso ya mutute. Metoye liboso na yo zambe munene. Sala makambo munene na vina biso. Na kombo na Yesu. Eto jire kozongi salokumu yonso ipai na yo. Au nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. To sambeli. Amen. Toko kikovanda. Yes. Bete la zambe munene wana maboko makashi abongina lukumu. Aza zambe munene huyu asala kama kambo munene. Hallelujah. Na yambio lisusu na sanza na biso ya visitation mysterious. Losambo na ngai kaka dengyozo yoka anguna temoniaji. Visitation mysterious eza la partage na yu. Na kombo na Yesu Masia. Wapi mama huyo ora yoki na temoniaji na tongwa lilo awuti Itali. Soki ya awuti mboka nini Itali. Atele maplasa zali. Mama Itali. Yo wana pepa maboku na yonamona. Zambia pambula yo mama. Ok, soyez le bienvenu. Ozozonga quand? Hein? Ok, ça c'est bien. Ozana nous nabiso. Zambia pambula yo na sepeli pour na témoignage na yo. Est-ce que tu veux que la Yesu maboko makasi? Yo shabada. Kaka boye likambo na yo pe okoluka yango komona yango lisusu te. Na kombo na Yesu Masia. Mama yo kitamonia ya muninga. Yepe aye apakoli mafuta. Eloko ezo bloke nzela. Hein? Et disparaître. Alléluia. Le Dieu de visitation mystérieuse est réel. Et il est vivant. Losambo nangai maloboyo ekolata nzoto nayo ekolata destiny nayo ekolata makambo nayo na kombo na Yesu Masia. Tomandiko loba depuis dimanche bagre ki tozana école de guérison mena ni na koba na direction one. Pona kotali sayo. Ke zambe. A visita kabatu. Nanzela ya maloba. Zambe. A visita kabatu. Nanzela ya parole déclarée. Et sengeli to banda kondima maloba sokezo bima oyambi yango ondimi yango parce que ezamoko ya instrument oyo e déclenchaka les mystérieuses. Alléluia. Toling total ango awa. Na Mark chapitre 4. Denge na lobaki de le commencement le mot mysterious. Biso yon srebi visitation. Visitation. Nazo yako visite yo nandako. C'est facile. Et loko yako visite yo. Mais nous tous lobake des événements mystérieux, inexplicable, incompréhensible.
ekoyako visite yo. Les mots mystérieux, quelque chose inexplicable. Et loko mwao explique ango te me salami. Na banzi mama oyo avandi na eloko oyo balobi 3 ans selon témoignage, n'est-ce pas? Mais nanzela ya ipakolami. Et disparaît. Et kondi et disparaît. Ça, c'est une visitation mystérieuse. Alléluia. Voilà. Nanitomona, ba événement mystérieux, denge et salami. Denge et komaki, et lokonine provoqué ango. Parce que toko vanda likolo ya principe ya moko yokaka pendant un mois. C'est un vase. Parce que tout ça, ba instrument et belé, il y a visitation mystérieuse. Ba mystère du royaume, et ça moko ya ba instrument. Neti outiko yoka, l'huile d'onction, l'aspiration du sang, la communion. Tout ça, et ça ba instrument pour na ko vivre des visitations mystérieuses. Mais tout ça, l'oba na tina ya parole. Yesu alobi na loba kango alobi, mes paroles sont esprit et vie. Moutou alobi parole eza esprit, parole eza molimo. Il faut banga. Ça est tango parole ezo pima. Et loko nini ezo lata yowana molimo. Hein? Parole eza nini molimo. So ki moutou aboua ki parole boy. Eza la mabe, eza la malamu, molimu nde ebimi wana. So yango moni, parole ya batu, eza la mabe, eko lata motu, ebebi si vina ye. Ba parole mabe nyo so na vina yo, na kache iska eko isami. Na lobi ba parole nyo so ese latin zoto, na lobi eko isami. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Yango ipana biso kombo ezalaka na importance. Apesa bomo pamba te kombo nyonso ya biso ezalaka na significance. Tangba botinga ba pesinga ekun dayo. Kolela na ngai ebongwani esengo. Ekun dayo. Pona nini? Aboti basi. Septième ayekobota mobali. Akomi ekun dayo. Alléluia. Kombo mususu bapezinga oluwa toyi. Sabi zambe abongi ya kukumisa. Oluwa toyi. Sabi zambe abongi na kukumisa po apezinga mwana mobali. Kombo yoso eza na tina. Kombo eza parole. Il y a des gens ici, kombo bapesi yo ezo koza vina yo. So keza kombo mabe, il faut changer. Parce que ezo apporte yo visitation songolo. So keza malamu eko benda yo visitation ya malamu. So keza mabe eko benda yo visitation mabe. Les mots sont esprit. Les mots sont esprit. La vie ou la mort est dans le pouvoir de la langue. Et chacun doit en accepter les conséquences. Na Marc chapitre 4, tozo tanga histoire. Yesu na ba yekoli na ye. Partie à verset 37. Na kozala bref ce matin. Mais na lingi o connecter esprit na yo. O connecter mutema na yo. Na molimo mosantu parce que akosala eloko moko mukuse. Amen. Amen. Voilà. Tanga pona nga pati ya verset Marc chapitre 4 verset 37. Oui. Version Darby. Et il s'élève un grand tourbillon de vent. Ouais. Et les vagues se jetaient dans la nacelle de sorte qu'elle se remplissait déjà. Voilà. 38. Et il était lui à la poupe dormant sur un oreiller. Et il les réveillait et lui disent: Maître, ne te mets-tu pas en peine que nous périssons? 39. Oui. Et s'étant réveillé, il reprit le vent et dit à la mer:
fais silence, tais-toi. Élevant tomba et il se fit incantable. Amen. Élevant tomba. Allah. Papa, ils ont l'air qui va côté les mains. Ils ont menacé Batunyon. Nad Batisi Babangi. Yesu Alamuki. Akoi. Les vents tombent. Naye koye misa yoke. Makambo mususu na vina yo. Ezo koya na tomba lelo. Amen. Mais pour vent et tomba. Dengue ou dit koye. Les vents tombent. Pour et tomba. Yoka makambo yesu asali. Nazo tanga ngay moko. Verset 37. Et il se levait un grand troubillon de vent. Et les vagues se jetaient dans la nacelle. De sorte qu'elle remplissait déjà. Verset 38. Et il était lui, c'est-à-dire Jésus, à la houppe, dormant sur un oreiller. Et il est réveillé et lui dit, Maître, ne te mets-tu pas en peine que nous périssions. Et 39. Et s'étant réveillé, il reprit le vent et dit. Moutoumoukwa l'oba dit. L'oba l'issoussou dit. À la mer. Oyoki. Il dit à la mer. Qu'est-ce qu'il a dit à la mer? Fais silence. Tais-toi. Et le vent tomba. So, et salami wana to bengangonini. Visitation mystérieuse. Est-ce que mtu moko azo comprendre? Amen. Visitation mystérieuse wana et salami dengenini. Nanzila ya dire. Parole déclarée. Il dit à la main. Qu'est-ce qu'il a dit? Fais silence. Tais-toi. Et le vent tomba. Et loko yoso ezo menace destiné na yo. Na lobeli yango na tongo alelo ekoya. Amen. Et la mukali susute. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. So ozo mona ke les visitations mystérieuses et yaka kananzela ya parole déclarée. Nalobi il y a des célibats à Kobala avant 2017. Ici. Amen. Moutoye à Bali au Balamoko avant 2017. Ici là. Ceux qui ont dit que comme on a eu un liste, Beta Kaché et Amen, y'a un autre mouné. Amen. Version semeur. Alléluia. Prends 9. Il se réveilla, parla sévèrement au vent et ordonna au lac. Silence, tais-toi. Et le vent tomba. Alléluia. Alléluia. Parla sévèrement au vent. So, Yesu abeli liboma. Abana kolobela mupepe. Abana kolobela mai. Est-ce que abeli liboma? Non. Si il a agi comme ça, ayebi pouvoir, ya maloba, na seya moi oyo. Yope, yekola ke, parole, eko kiko tombola yo, soit ekitisi yo. Il dit à la mer, silence, tais-toi. Et le vent tomba. Na tongo alelo. Na déclaré. Maladie yo so koti nango awa. E koya na seya makolo ya Yesu. Na kombo na Yesu Masia. Tango maluba wana ebimi. Paske za molimo. E kei. E fe. Calmer mon pepe makasiwana. Silence et koti kadeni alobi. Parce que derrière toute parole, il y a un esprit. Mes paroles sont esprit et vie. Derrière toute parole,
Il y a un esprit. Il y a quoi? Un esprit. Tant que parole est au ya, visitation divine est au ya. Tant que parole est au bima, il n'y a pas que visitation mystérieuse est au ya. Version communauté chrétienne. Oui. Jésus s'est réveillé, il rappelle à l'ordre le vent. Il, c'est-à-dire, le vent a commis comme ça la désordre. Oui. A bengiye, a zong ça y est, en ordre. Hein? Zala en ordre, papa. C'est ça, papa. Bandela. Jésus s'est réveillé, il rappelle à l'ordre le vent et dit à la mer. Silence, voilà. Tais-toi. Aussitôt le vent tombe. Voilà et c'est le grand calme. Na tongo alelo. Et lokomo ko ezo salema na poisa na vie na ao. Na kombo na Yesu Masia. N'oublie pas que création mopimba et salama na nzela ya parole. Parole déclarée. So quand nous parlons de visitation mystérieuse, moko ya instrument ezo déclenché esa parole. Amen. Yango moni exemple to tangi pona ba oyo bazalan ki cute na biso dimanche na mwasi ya Shunamit na prophète Élisée na Geazi na Zambe bango nyonso mine mutu mokote à lobby négatif. Alléluia. Prophète Koutou à lobby, Dieu ne m'a pas révélé, il m'a caché. So, moutou mon côté à lobby négatif que moi n'a accouvi. Alléluia. Amen. Parce qu'ils ont principe dans le monde. Wana. Dès que parole est bimi, Yamabe et Luka Kanzoto Yakolata pour koksa mission oyo batindi ngai na sambeli parole yon sezi latin zoto na yo mabe parole yon sezi latin destiné na yo na deraciné yango na lobi na deraciné yango na kombo na Yesu Masia. Amen. So parole et bimi et fait tomber les vents. Et le vent tomba. Malade wana na nzoto na yo ekoya na tongo alelo. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Hey, Lingala. Amen. Lingala, verset 37. Mopepe moko ya makasi ebandi koleka. Mbonge ebeti bwatu ebandi kotonda na mai pe elingi kodinda. Yesu azalaki na suka ya bwatu alali pongi mutuli kolo ya kuse. Bayeko libalamusi epe balobi motei tolingi kokufa likambo ya boyomoni yango pamba. 39. Yesu atelemi agangeli mopepe pe alobi na mai tika makelele fandanie bongo mopepe esili pe kimia ezobi. Soki omoni ke tourbillon mobulu ebandi kelke pa na niveau moko ya vie na yo, ozana solution na munoko na yo. Amen. Banda ko lobela yango. Amen. Appelle le ko na esonga en ordre. Amen. Ozana nguya lobana zana nguya. Na zana nguya. Lobana zana nguya. Il appelle le vent à l'ordre. C'est-à-dire akomi ko tambola en désordre. Zonga à l'ordre. Alléluia. Et loko yonso oyo ezo tambola en désordre na vie na yo na lobeli yango ezonga en ordre. Na lobi na kombo na Yesu na pesi emitindo ezonga en ordre. Au nom de Jésus. Olingi o vivre visitation mystérieuse. Parole. Parole. Parce que yonso na yo na pema na yonso na yo et salama na zela ya parole. Na pema na yo. Tala ba mikuwa huyo kauki wana. Na vale. Na Ezekiel 37. Tango zambi atindi Ezekiel.
alobi bamikwa bazongi et latin zoto mais ezangi souffle zambe alebisi ni lobela souffle et wute quatre coins alobi souffle pe et koti so dengi ozawana mobimba nayo namukile ovandi na kati na souffle nyoso esalama na nzela ya nini paro. Est-ce que Razote Yabat? Dieu m'a envoyé d'amener son peuple dans la connaissance des sous-naturels dans tout aspect de leur vie par l'enseignement de la parole de la foi et la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. C'est tout à fait normal. Ce qui est salaminde, il faut kamwa. Ce qui est salaminde, il faut okamwa. Mais ce qui est salaminde, il faut kamwa. C'est tout à fait normal. Parce que les visitations mystérieuses et Salimaka Nanzela ya parole. Il a dit à la mer, silence, tais-toi et le vent tomba. Balamoko. Alléluia. Oh, dengeni nazo lobela ma mon pépé. Azo lobela mai. Oui. Parce qu'il y a yebike yoso et tous à Kaneni, parole. Alléluia. Est-ce que mon tout comprend comme toujours? Voilà, tout le monde a un exemple, monsieur. Matthieu 21. Matthieu 21. Tango zo mona ba désordre moko na vie na yo. Bana ku adresse yango. Bana ku sala nini? Bana ku sala nini? Benga ngo na kombo. Adresse yango. Amoni ke mupepe azo kende en désordre. Il a appelé azonga à un ordre. Alléluia. Alléluia. Yango ba pesa ka eloko yonso kombo. Zambe a ebitina. Eloko yonso ezana kombo po il dit à la mer, silence, tais-toi. Il dit à la mer, silence, tais-toi. Et le vent tomba. Matthieu 21, à partir du verset 17. Matthieu 21, verset 17, Darby. Et les uns et laissés, il sortit de la ville et s'en alla à Béthanie. Il y passa la nuit, verset 18. Et le matin, il retournait à la ville, il eut faim. Et voyant un figuier sur le chemin, il s'en approchant et n'y trouvant rien que de feuilles. Et il lui dit, que jamais aucun fruit ne naisse plus de toi. Il lui dit, visitation mystérieuse, moko salami wana. Mais, et bandina nini, Et il lui dit que jamais aucun fruit ne naisse plus de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Verset 20. Et les disciples le voyant en furent étonnés. Disant, comment en un instant le figuier est-il devenu sec? 21. Et Jésus répondant leur dit, en vérité, je vous dis, si vous avez de la foi et que vous ne dites pas dans votre cœur, non seulement vous ferez ce qui a été fait au figuier, mais si même vous disiez à cette montagne, ôte-toi, jette-toi dans la mer, cela se ferait. Alléluia. Si vous disiez, même si même vous disiez à cette montagne, vous disiez, est-ce que Oyoki, Balobio, Salanini, Oloba. Loba maloba. Loba maloba. Loba maloba. Est-ce que balobi yo lela? Si balobi maloba. Lela ti ma misu yonso na nzoto na e kaoki ma ezo bi malisu ste na misu na yo. E ko sale eloko mwote. Aussi longtemps que ozo appliquer principe ya kolobate, ata ozo lela degeni eloko moko. Ata an na Bible. La Bible dit azo lobana se ya motema.
Mais ma kamazo lo baizo wuta na mutema nae. Amen. Si vous disiez, alobi, vous disiez à cette montagne, longwa kuna kende kuna, mi bwaka boy, eko sale mapona yo. So olinge vivre visitation mystérieuse. Maloba. Natongwa lelo nalobi stérilité eko isami. Amen. Célibat eko I. Amen. Nalobi chômage eko I. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Maladi wana nalobi eko isami. Au nom de Jésus. Amen. Lingala. Nasima atiki bango alongwe na Yerusalem pe akei kolala na Betani. Voilà. 18. Tongo etani. Tango Yesu azalaki kozonga na Yerusalem apandi koyoka nzala. Oui. 19. Amoni nzete moko ya figi pembeni ya nzela. Apustani pene pene na yango kasi ya moni mbumate. Kaka makasa ya pamba. Bongo alobi na nzete ya figi. Mokolo mokote okobota lisusu mbuma. Nambala moko nzete ya figi. Alobi. Mutumoko aganga alobi. Alobi. Mutumoko aloba alobi. Alobi. Écoute moi. Olingyo vive la visitation mystérieuse. Ce qui est monique et loko moko et koumiko lobe la yo ko wuta na mutema na yo. Makambo oyo olingite. Zongi saye. Kokanga munoko na yote. Répondre. Alléluia. Amen. Ozo yo ke loko zo lobe la yo. Yo. Otangi pamba. Oko sala. Oko zo msalate. Kotika kutute esila zongi sa réponse. Sinon iko lata yo. Visitation mystérieuse eza déclenché na nzela ya nini? Parole. Maloba. Alléluia. To moni exemple mi bali. Le vent. Ils étaient affigués. Yesu alobi. Parce que ayebi ke eloko yonso eto saka nini? Parole. Alléluia. Yango moni na Exode, na combien was? Exode 7, verset 16. Na Exode 8, verset 1. Zambia tindi Moïse. Va chez Pharaon. Et tu lui dis, laisse mon peuple aller. Première mission. Va! Yebisaye! Tika bana nanga basala nini? Bakende. E bandi wana. E bandi nanu wana. Avon kutuma kuma mystère e akokota. Maloba e precede. Yoka. E loko yonso e telemi. Neti miuri ya Jericho libosona yo. Na lobeli yango e banda kokoya apati ya tongo alelo. Na lobe e banda kokoya apati ya tongo alelo. Na kombo na Yesu Masia. Na place mususu. Bayena mutu paralytic. Na baniko medite yonso wana. Lobi. Bayena mutu paralytic. Yesu alobi. Oyo nini eza fasil. Na loba. Masumu na yo. Elimbi samaki. Swat. Na loba. Zwambetu na yo. Tambola. Alors mais bon yeba que le fils de l'homme a le pouvoir sur la terre. L'homme, je te dis, lève-toi et marche. Je te dis, asimbite oyo zo linga ba imposer yo maboko. Ça va. Mais yeba que nyoso e banakana maloba. Et mutuana telemi abikisa. Batu bakamwe quel jardin c'est lui-ci. Alléluia. Les visitations mystérieuses. Et yaka kananzela ya nini? Maloba. Écoute-moi. Na banguna na yo ba oyo ba lingi kaka yote. Instrument ba itzaka po na ko boma vi na yo eza maloba. Mais soki oza sage, oko longa bango. Parce que maloba na yo eza supérieur ko leka ya bango.
Alléluia. Alléluia. Amen. Tanga punangai. Exode. Exode 7, verset 16. Exode 7, verset 16. L'Éternel, le Dieu des Hébreux, m'a envoyé vers vous, disant, laisse aller mon peuple pour qu'il me serve dans les déserts. Laisse aller mon peuple, disant, laisse aller. Situation wana ifoye bako lobelango. Maladie mususu ezo yibisa okukufa, okukufa. Yibisa ngai na kukufa te. Yesu asia kufa kipona ngai na kukufa te. Pasa metrisium na sina bikisami. Et na déclaré na haute voix na bikisami. Lingyo vivre visitation mystérieuse. Yeba ke maloba na yo ezana poids. Ezana impact. Alléluia. Alléluia. Yango koloba négatif te contre parole yazambe. Koloba négatif te contre oyo mosakoli alobi. Tomoni yango dimanche una mosakoli alobi. Zwa mafuta bute duilion. Remplisi yango na ba vase ebele. Mama abandiko rempli. Esili vase komi ebele. Ezali suste. Boke ne koluka ba vase. Mwana lobi vase e sili. Mafuta pe e katani. Pour te dire, atamu sakoli a sakoli li kolona yo. Deke yo lobi le contraire au kati ekolmo. Alléluia. Amen. So maloba en général ezana impact. Yango ifo keba. Na maloba ezo bima. Na muno kona ye. Alléluia. Zambi alinga kango la bana na ye. E bandi d'abord. Va, dit à Pharaon. Laisse mon peuple aller. Parole de vie. Et dit au roi. Le Seigneur, le Dieu des Hébreux, m'a envoyé te dire. Laisse partir mon peuple. M'a envoyé te dire. Laisse partir mon peuple. Mutunyo sonase ya oppression songolo na tongo alelo na déclaré et na lobeli yo na tongo alelo oza libéré na lobi oza libéré et loko wana oyo ezo opprimé yo na lobeli yango esede na lobi esede au nom de Jésus laisse mon peuple aller. Laisse mon peuple aller. Laisse mon peuple aller. Lingala. Voilà. Verset 16. Loba na mokonzi monene boye. Yawe nzambe ya ba ebre atindi ngai na loba na yo. Tika bato na ngai bakende. Tika bato na ngai basala nini? Bakende. Tika bato nangai basala nini? Bakende. Alléluia. Amen. Tika bato nangai ba? Kende. Tika alobina ye. Tika bato nangai ba? Bakende. Po ayebe impact ya parole. E bato wana bazala ki visite sous naturellement. Alléluia. Babimi. Na dengi moko mystérieusement. Alléluia. Lo sambo nangai ozo bima quelque part, ozo kota quelque part. Na komo na Yesu Masia. Parole ezana nguya. Parole ezana nguya. Parole ezana nini? Ezana nini? Alléluia. Mukolo Moïse alinga tali sabana Israël poaye ba ke aza vrai prophète ya Zambe. Abi si c'est vrai ke na za mosali ya Zambe Zambe atinda na zo loba lelo boyeba e bomona na zo loba mabele e fungula munoko emela datan na biram
mabelepe efungoli munoko alobi visitation mysterious et salami na misu ya batu. Alléluia. Nanzela ya maloba. Parce que derrière toute parole, il y a un esprit. Poto clôturé na tongwale. Yango tango malobezo bima na munoko ya mosakoli. Yamba yango na motema na yo mobimba. Comprendre yango légèreté. Yamba yango na motema mobimba. Yango papa Izikael. Ma pambolia papa Isaac, s'il te plaît. Ma pambolia batata. Aubi yo mwana kende luka pona nga nyama. Na tangi yango na vérifier c'était Genèse 27. Mais na Genèse 26 on vient de nous dire Dieu a béni Abraham, amen. Béni Isaac en toutes choses. Genèse 26, verset 12 et 13. Il est béni en toutes choses. Tellement que les Philistins basent au porter en vie. Maintenant, dans verset 27, même personne a béni moi na kendo lukanga inyama. Oboma. Alléluia. So, est-ce que Azangi inyama? Non. Luka inyama. Yakanango. Comme ça, nakopambula yo. Abandiko bimisa maloba likolo ya oyo ayaki na nyama liboso. Bazami bale. Jacob ne abandiko bimisa maloba. Maloba wana pe ekokisami. Jacob a vécu des visitations mystérieuses. Oyo soki otangi histoire ya Bible, Esaou la moni angote. Nasambe lipona yo bisika baninga na yo bazo lute yo ko lute lisusu bisika bango ba komi stagné bloqué yo zo tusola bako tuna yo ozo sala denge nini na kombo na Yesu Masia sikile yo so yango na zo partage na yo bato bele bakaza pete bato net bizo to simbi est-ce que ngana yebi makoma beki bingi kisi na yibi angote depuis na botama na famille bien éduquée. Alléluia. Na koli na environnement ya malamu. Amen. Papa nanga ya zamu kozi peut-être au kanisike me zamu kozi to koli tozomu na ba garde corps na minduki na ndako ye azalaka na pistolet na si ya oreille. Alléluia. Regarde quoi, bah qu'il a outil qu'habille son classe. Soi na yena congé tous os zongan, bah keiti bah tikibi son école. Alléluia. Mukula kufi bah beti minduki 21 fois na mpepe. Bah. Pour na dernier salut. Alléluia. Mais tango na sosoli elokoyo na zobu na denge ezo marche na koti na vukameli mutu mokote na vi na ngai ti lobi loba mosali ya zambe nyoso zo mona oyo eza principe ya liloba ya zambe. Tala makambo alobi ya wana Ezekiel. Yango bongisa mutema na yopo na visitation mysterieuse. Parce que quelque chose se passe. Na kombo na Yesu Masia. Ezekiel chapitre 2. Alobi, et il me dit, fils de l'homme, verset 1, tiens-toi debout sur tes pieds et je parlerai avec toi. Verset 2. Et comme il me parlait, l'esprit entra en moi. Est-ce que nous m'avons encore l'obama, mais il y a un autre monde? Je l'ai répété, ça c'est parti A. Verset 2. Et comme
Mutumoko aloba come. Voilà. Comme tango, comme il me parlait, l'esprit entra en moi et me fit tenir sur mes pieds. Tango abandi kolobelangai. Molimo e kote lingai. E telemisingai. Natongo alelo. Denge na zoloba. Molimo ya parolo yo. E kote la yo. Na kombo na Yesu. Est-ce que vous comprenez ma kabina zoloba? Pour y ba ke derrière toute parole, il y a un esprit. Comme il me parlait, l'esprit entra à moi et me fit tenir debout sous mes pieds. L'esprit entra. Yesu alobi, mes paroles sont esprit et vie. Tant qu'on y a ce parole, les obima, yeba ke zo lata, ezo kota. Bâton ya Moïse, exemple, asimi ango a parti aliko, ato, a bibisi lobo kona e moun laï, asimi ango, poe ko manyoka. Eloko ni zambe asali. No, eloko ni zambe asali. Alobi Moïse, jette ton bâton par terre. Moïse be asali nini, a jeté. E komi nini, inyoka. Tiens ça, asimi ango. Et zongi nini, bâton. Visitation mystérieuse. Nanzela ya malo. Comme il me parlait, l'esprit entra en moi. Yo yo koti awa malade, na déclaré opiki sami na tongo alelo. Na lobi opiki sami na tongo alelo. Na kombo na Yesu. Denge na zolo bwana molimo ya lopiko ezo kota na nzoto. Opa yata gabayata gabaya. Atoza chome awa na deklare ozo yoka sango. Bazo benga yo pona musala. Na lakeli mabe molimo ya chomage la vina yo. Na komo na Yesu. Comme il me parlait, l'esprit entra en moi. Na lobi 2017 ko silate ozo bala. Na lobi ozo bala. Na komo na Yesu. Comme il me parlait, l'esprit entra en moi. Ézéchiel. Alléluia. Alléluia. So, oyebiti nanini Yesu alobi, mes paroles sont tes esprits. Yango lobeli mer et balamoko, le vent tomba. Alobeli figue, balamoko, figue et kauki. Parce que derrière toute parole, il y a un esprit. Molimo ya échec na vie na yo na lakeli yango mabe. Molimo ya échec na bomo na yo e lakela mi mabe. Na komo na yes. Français courant. Yes. Il me dit, toi l'homme, mets-toi debout et j'ai à te parler. Verset 2. Pendant qu'il disait cela, l'esprit de Dieu pénétra en moi. L'esprit de Dieu pénétra en moi. Et loko ezo boma baninga na yo ekoboma yote. Et loko ezo sala ke mutu abibisa mutu te na libota na makila na bilo. Et lakela mi mabese matin. Et lakela mi mabese matin. Te ko eloko yonka ya malamu elinge simba na vina yo na dernière minute e bebaka. Yo moko zo muna basin wana. Na ye ko adresse loko wana na tonga lelo. Ela kela mi mabena vina yo. Ela kela mi mabena vina yo. Na komo na yes. Alleluia. Maloba. Elataka nzoto. Esala kanini? Esala kanini? Elataka nzoto. Maloba yoso diabolique, satanique. O ese lati zoto na yo. Na deracine yango na tongo alelo. Amen. Na deracine yango na tongo alelo. Amen. Lingala makanja. Ouais. Aloba ki pe na ngai ete. Mwana na moto. Telema na makolo na yo pe na solola na yo. E jala ki ye kolobela ngai
Molimo akota kingai. Tanko abandi kolobelangai. Molimo salinini. Akota kingai. Eloko mokote salamina makambo ya mikwa. Oye kauki. Ti Izikael abandi koloba. Selon ordre bapesye. Abi teke. J'ai commencé à adresser ces mots. Il y avait des mouvements. Qu'est-ce que Jésus est en train de faire? Nazo fait bino pour apprécier tango déclaration zobima. Comme on angone timutumoko azo sala spectacle. Miracle zobima ndewana. Ezawana. Ayezi bango. Bolingi nini? Oyo nini ezafasi naloba masumu na ye elimi samaki swat naloba telema zwambeto nabo tambola mais bona la kisabino kena le fils de l'homme a le pouvoir sur terre. L'homme prend ton lit et marche. Yoso alobi naloba naloba. Derrière toute parole il y a un esprit. Derrière toute parole, il y a un esprit. Derrière toute parole, il y a un esprit. Ce qui m'a dit, c'est que je suis orgueilleux. Je suis orgueilleux. Derrière toute parole, il y a un esprit. Alléluia. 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 Quand il m'a parlé, c'est moi lobby. Quand il m'a adressé ces mots, l'esprit entra en moi. Tanga ponangai. Est-ce que mutumoko apambolami? Est-ce que mutumoko apambolami? Version Semeur. Et il me dit, fils de l'homme, tiens-toi debout, car je vais te parler. Verset 2. Dès qu'il m'eut adressé ces mots, l'esprit entra en moi et me fit tenir debout. Me fit yoka et le koyon se koisi yo. Et koisi desne na yo. Et koisi sante na yo. Et zo koisa bongo na yo. Et zo koisa quoi que ce soit. Na lakele angoma be ce matin. Na déclaré eloko yonso ekoisi vina yo quelque part elakela mi mabe. Na kombo na Yesu. Dès qu'il fit, il me fit adresser ses mots. Tant qu'on va adresser mot eloko mokote. Mais tant qu'on va bandi ko adresser mot, makambo esali nini? Nani a pambola mi? Tous un exemple belé pour nous dire que les paroles déclarées, elles ont une influence surnaturelle. Les colons sont destinés à nous. Moto a telemi un homme comme moi, pas Dieu, un homme, mais un homme d'autorité. Il y a des autorités, on ne blague pas. Fotoye bayango. Il y a des autorités. Papa a sa autorité. Père spirituel a sa autorité. Il y a des autorités. Maman a sa autorité, l'école à moi. Mais la famille, papa a sa autorité, la famille. Il y a des autorités. Parce que moi, c'est à Gugumba Zemite, sauf que Mobali a libéré ses mains. So, Mukolo, Kolo Mwana, Azanani, papa. Autorité. Aza autorité. Alléluia. Il y a des autorités. Moutoua telemi. Koko. Pona nini koko. Koko. Yende aboti mwana. Mwana nde aboti bana mibale wana. So yende aboti mwana. Tata ya bana wana. Papa ya bana azoloba papa maboko basala kaboete tia ya ma, maboko na yo ya droite ya mobali tia likolo ya ya
Alors, tikanga italio te. Eh, na bangi autorité ya zambe. Achema boko. Abimisi maloba. Kaka denge ya lobby. E salama na via bana wana. Je te dis que il y a des gens oye sengele ba lobe la vie na yo. Bazana nguya ya ko changer destinée na yo. Alléluia. A komisi leki mokozi ya yaya. A komisi yaya inférieure, servante ya leki. Evandi bongo. Malgré papa na bango a lengite. Evandi bongo. Parole. Parole. Quand je dis Naza papa ya babylonien, je ne blague pas. Je ne blague pas. Nazo mona ngo ezo salema. Nalobi nazo mona ezo salema. Alléluia. Alléluia. Parole. Parole. Nasambeli pona yo na tongwa lelo. Parole yoso oezo loka desine na yo. Na kundi yango na seya makila na Yesu. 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 Mutu baza mwasi na mobali alingi mwana mwasi ye ba partager ngai témoignage na zoi bisa ye e un jour asali likambo contre mwasi e atali alobi ye bango lelo a mobali azo ye bisa ye mwasi yebango lelo ke na sina gâché libala ya destiné na yo. Alléluia. Yo kamo na gâché libala ya destiné na yo. Parole. Polonga eloko wana il faut koisa yango. Yango ataba siba bibisi parole ya denge wana likolo ya vie na yo. Ezala na dimension mususu. Ezala makamu mususu. Nalobi parole nyoso mabe. Oyo elati zoto. Na koisi yango na tongo ya lelo. Alleluia. So parole ekoko tombola yo. Soit ekoisi yo. Par tes paroles justifiées, par tes paroles condamnées. Parole, Eza Molim. Alléluia. Parole, Eza Molim. Parole, Eza Molim. Molimo, esalaka elokote, eluka kanzoto yako lata. Alléluia. Molimo, eluka anini, nzoto yako kota. Est-ce que mon cousin yoka? Comme un exemple est tout tangi. Abimis parole mon pépé mère tomba. Abimis parole nzete sec. Parole et lataka. Nasambele apatia lelo. Et loko yoso zo simba na maboko wana. Eko beba lisusute. Bongo eko beba lisusu tena maboko na yo. Yoso zo simba na maboko eke nde liboso. Na kombo na Yesu Masia. Na deklare maboko na yo ekomi maboko peni. Na deklare multiplication eza la partage na yo. Yoso zo simba ese multiplier au nom de Jésus.
Na kombo na Yesu. Telema na place uzali. Na lingi ozwa revelation utiko yoka na tongwa leo. Umana kusala bitumba. Fais la guerre. Fais la guerre. Avec cela. Ou renverser parole au Esengeli. Ou tombe les paroles au Yolingi. Alléluia. Oza destiné pour na kembo. Moutoutia botamina moisi. Ako vende la destinée na yo. Nanzele a parole mabe. Oza nanguya ya koko isa. Ou renverser. Qui te soit fait selon tia. Cru. Tomula mgongo na banda ko fe bitumba. Guerre. Yes. Shabadaya tobo shaba. Eko shabadaya nama. Yes. Mareke de gereboko soko poko taya. Mashopo di alama yatege. Shobo robo shane berede bo shine berede. Aya de geye de gereboko sombro di abashada. Aya na maya tegere boko sonto prodo boko sinde beregedos. Yes! Sheboria mahayos. Chebrodo godo boko shinde bege degele boko shida. Ambrenika porobo santeri alabaya. Shabade gedegle bobos. Shopranema bosande geborianda gatuza. Jedia masuza payane menus. Mambres colia maskunde hilamha. Osaka patayane. Ora masaka taya tabaya. Yes! Mero sabayane meke yegede. Ayane meke yene me yene me. Maya ne me keye ne me ye ne me sombro diya vashos. Yes! Au nom de Jésus! Yoka bisika yoso. Basi bakundi yo kete pana parole songolo na bimisio na place wana na lobi na kundoli yo na ezika wana na kombo na yes ezala destiné na yo ezala libala ezala bongo ezala richesse na yo ezala elevation na yo bakundi ango na nzela ya parole songolo. Na kundoli yoso na kombo na Yesu.
Ce qui ont dit le sambo wana beta caché ya main en zoto munene. Yoka maloba yoso ya limitation. O ezo limité destiné na yo. E koisami na minito yo na komo na Yesu. Na lobi e koisami na minito yo na komo na Yesu. Na lobi e koisami na minito yo na komo na Yesu. Ata parole wana eza familial. Na bimisi yo na se ya influence wana. Na lobi na bimisi yo na se ya influence wana. Il y a